atambonge makasi nayembi musikoli nanga nakubanga atanga nakomi na suka Yesu nakomi na suka ayebi Yesu yo Yesu akolongola pasi pasi na ngai nakosilisa kolila ya akopangusa pinzoli ayebi Yesu ayebi akotalela nakotalela akolongola pasi na ngai akosilisa kolila yaya akopangusa pinzoli Sergrasa ngaba vi o penza nanu pena na sala ngote Sergrasa viki toro boy vive kitoko dino ngota kimete bepwani vive kitoko vive ka moko to kufa biso fo se platon oza omoni nga penza papa na biso to kolina ba vi o te so qu'on va fioter pour se benga ngai pe Eva dans ça évangéliste dans un moment oyo ngana solanda berger kauma ngamuna solanda e bosiki lelo ba frère basoleka la tala ba moto nge soleka ba camion soleka ba tro soleka en plein air boy en tout cas ezo salanga penza bien penate pona mesala ngana ba fioter chérie nous allons ko pona ni notre fait notre ngana mabatu alo banga batu poani banga za ba vina banga na kamna biso yo banga passer à Nzambe et passe ma comme ça la sino yo bango oh yo banga passer poani parce que on ça problème sur ma bimba mbeba ka sola puisque yo tout c'est du soumude na za mbalde tout le mabe aboni boy comme les misanga père moi quoi mais quand on bien raconter ça là mais ici là to somba mususu te ton ambiance promesse était mais ça moko on biste yo njombo yo siko misu kaya kaka ba ne ba frère ne mama telinga te to banga ka Nzambe mutum ko banga keno oh réputation bon réputation et to fasha ka ngolo ka chiffon o banga ngote yo kana ito kwa bire ngo neti mo bololo neti malili na melele ki swabala na yuki penza à l'aise penza chérie et non ma sangu et ni sumute bebe na ngamele ai bola koso jeje amen moi no yo fere yuka oh yo pemela vinde yango vi yango yo penza ko ngako mimona RRT vi yango yo Nzambe na yango to sangisa ngeta tu eta mbiesi moko vi yango yo penza ko mele to somba tala ndenge zo toka aye wala frère Jacques te ona maman frère Jacques Eva retourne dans la mesa amoni aleka komona nga amoni ke muto mokilo bange bapwani boyeko mbanga na ngamba mibala mayuma te aselo nini boni bobanga muta mokilo neni ngaza musala Nzambe aleki deja lamuka aleki otoka boyeponi papa nanga aleki bima de chérie bima da kena aleki déjà pardon teno toki Nzambe na ngai en tout cas makambo na
mwana ngata bana bata mukini bana bana ngoninga mbala boye vraiment amonité amona yo te vraiment amonité baonyoso basomaki na nyoka batalaki pota na bango te momobiku ezalaki se petite wana na ebisio accepté donc facilement ya wana momi na yo moi momi wana ngata japo bino bafo ngai bino ozela oze mo possible mo ande ngomela banda olata yo yo mama umela ndeko nzete so moni na boya koyebisa kata lupango parce que na moni ba parents na bino bazana ça bien te petite wana tokutana ne jour wana na la casa la source mais petite na minute oyo carré blogal ngoto lelo zo ba maramba bolile ya obeselinga bien reprendre ata Yves Mwamba na mikili abi atika maramba ba chérité yo ka japa yo kutu ozino to fa na mutu te mais orumo se plan na ye est-ce que tu ton fa na photo fa na ye japa okoka na bisa yo mutema na ngai to peut-être ça ka bioga j'ai accepté j'ai fait entrer toi dans mon cœur tu es dans mon cœur toi aussi dis ouvre ton cœur moi aussi j'ai entré moi c'est maman j'ai ouvrir entrer au profond de mon cœur là où Jésus est assis fais-toi entrer dans mon cœur place où Jésus est assis Japon désormais moi petit antiti ntono wa de bono moi petit maman prodige yebisa eko to boyani na c'est vérité na boye na biso na sida momi wa ngai donc la cœur de mon cœur les jambes de mon jambe le sang de mes sangs moi ça on l'appellera femme Moto tala soki tozo sutu biso misa to boye pardon monde tinga nzete boya linga sokolo ba français no ko ba ngona bala te posant les erreurs graves Japon o ya salaka so comprendre te ngoto na ndanga mabete ya nani vela ngai afandisa ngai bisanga ke mundi botambola bino to na bozaka bata mayele mais français ngoto lobaka nzete c'est dans Nzambe kala te pe kota ka vérité ya Yves Bo Chimbolo ko nyama mayele na kati abaza ngola alise de osa nini et tourner massa tala il y a pas de temps à perdre ici il y a pas de temps à perdre au départ on boit quelque chose je vous offre ya tika ba français na yo ya ti ba français ndeli yo la musique ya to na offre bino quelque chose j'apprends comment va ça N'est-ce pas informé bino na en retraite il y a un mois na okende pasteur pour tout côté du Botswana voilà na centre wana OK na centre wana parce que ils ont recommandation nzambe parce que nzambe mta recommander nga prière wana il y a un mois église etikala na maboko na bino surtout évangéliste yo zawana non tika bino na terre c'est bon séminaire to bandaki oui évangéliste yo continuons pourquoi parce que pour inviter penani Cordo Gauthier où il y a église Béchalom il y a peine de vie voilà nous va guider pe aya à ça la continuité nous ensemble pas il n'a c'est maman permission dans la journée de prière na banda 18h à 18h na banda ça on anda comme na banda au fungula église oui bon mais c'est grâce au moni recommandation nzambe babo ya ngote pourquoi parce que oyo zolo bawana eza par volonté na oté eza ne recommandation nzambe siko comment na koki na boyango non maman merci papa vous êtes à l'aise disons ça ne dérange pas bon papa na ngina loba au moins un séminaire à tout wana on tout sala ki avant matangomba oui évangéliste bike ba invitation na nyon so betsa ki en moté même que tout so ko yebise asala ngolo bon tout est derrière sur na évangéliste tout sur la qui est pour nango je crois cette fois-ci à Ozumbi sous Aksanaki vraiment berger na sepeli surtout na ndezo kota retraite boye lokolo tikeli ngai musala etambola malamu ka ndongo yebeli yango tozana bomoko totambusa musala tango ya ko huta ye amoni musala eza toujours malamu wana lokumu pa nzambe kanisi mo muke na ngai na lubangwana
ezalaki mpona nga kolungu nene ya koyeba yo na bomonanga bautanga nakutana na yo namoni yango te bango baosala yango bango nde bakosala likambo yango epa mogilagila la femme forte de Raja oui bana molala boverdo bokete bongombe mobala mongo baza kuna na ye bakuna na ye te wa baseur na ye wa baseur na mo bazopotana kaka kuna na Raja kuna d'accord non rappelez bino mama isasaka boye bale retour moye wa bisenga sengango eleki toso lembi yango na kisasa bandako nango bavandaka te moi butu kotambola basi bayebake moto wamelaka nganda boye moto boye apemaka na nganda boye bayeba moto bapemaka na 15h place boye eza pasi moye te koya na utu kishasa te mpo okoka na o te bisengela mwanza omwa pela basi minene mibali minene okondima te babenga matolo sokoki matolo kobima te nango amoi nanga na Maroc mtalingene kisasa yo pekise mpona matolo ya bato obike kokabezana lipambo siko matolo ngo koma musala matolo ezala nango musala te ezida show folotika ya ye aobranche nga na ye obitaka masana nga yo bijou kama mwango na oboye na ngai ti na oboye pene oboye na oboye le pene ya pe wa yo ngai mais oui parce que so ozananga okomona ye Zidane bijou Zidane basambwisa moninga mwasi boye nano osambwisa te na oloba bijou fara boye bongo siko na nsima ngai noloba na yo te yo mama okoti ntongo okoti nga mpe na bina ngai yo te nga alobi mpe nga te nga alobi falotika yo te wapi yo falotika ye aya nga mpe nayeli mpe makambo wana te Zidane nde naza boye bayesinga cope mo boye eza na nini oyo bijou azwi cope cope mo eza na nini na point noir point noir donc nde eza boye so nazwi ka ata $300 moto akatisanga bro azofela azabijou $300 wana ata $10 soki $300 cope yango ayebisana cope ka nde eza boye so nakomi na braza moto omemanga na point noir okotisanga nzela train nake kuna donc basolde babiloko kuna esinga na $300 kaka na okotisa biloko na ye nango na defisi oyoka nde oyo okotisaka yo moni nayebekaki ozano apa bos Eric Mbamba na kaza awa na solution lelo te le 5 siko eza siko yo zobetela liso na yo ube obetela liso na nga ebanda pa na nga 300 ngo ya pa na yo tozobetela liso na yo wana 300 nde na l'action nzela nde bakina osomba te moto l'action nzela azali donc mbongo nde na otuna mbongo nde siko yo nde so opesinga moso na kisombi biloko wana bayeba solde biloko na point noir donc baloki yo to ndenge baloki nga te kama biso za koloka donc nde oyebo 300 na masolo ozobeta wana ya kobe bapie yo siko mbongo fe utapa na nga pa na yo bijou zana explique $300 ok c'est bon eza nini bijou te tika na okaka toza biso déjà pourquoi nazaka boy Zidane komi kanda problème te nanga kanda te bijou tu m'énerve est-ce que vous comprenez bijou place obenganga mokwana ya kotala yo est-ce que otali morphologie ya mwana mwasi wana otali ya yo omuteki boza peu près aleki yo nani yebisanaka mwana aleki yo nani tala pena ndako ya moninga mwasi aza pena ya 6 azwi mwa vie na ye moko avandisi ye aloge ye eza aza 54e bureau avandi na ye bijou yo siko vraiment yebisa ngai ngani bana na yeba o bijou nayebi ata 28 mibali na yo ya pamba ya mabe bijou mibali wana ozwaka wana moto akozulu azresponsabilize oyo akozala te akomonana te bijou tia nzoto no na valer ozosisaka koyika manete mwana mwasi bato bilamba mwana mwasi bato yo nango momi kozoyaka mwa basapi nzono soki kovanda pa mwana mwasi moninga mwasi yo mpe monene kotondele na kiti otie kokitela ye musi ya kiti na ye yo mwasi monene boye na nsima moninga ovanda bovanda ndeni ata kutu salongo eza monene bijou yebisanga obanovana eza olati liputa na to ezaka skandale olatela oyo nyonso olati ezalaka skandale sikoyo na ndako ya moninga bijou esimba te bijou ndenge avandi boluka mpe moyen luka te mwa studio na yo oyebi okozwa studio okozwa te bikoki no so eza epa na yo eya na valeur bijou omoi mokili oyo basungana bango bato te kovanda na nsima motu kovanda na nsima motu eya nango mabe
Alors kitoko te bijou. Non seulement tiki sou ndako ne onganzamele na ndako ne tem gona kuchope makoli kwa kiti na télécommande bijou za courage. Ngako kana ngati. Makopeli kola mesa pena télécommande pena muninga. Banda posim tina ikono za kana télécommande na maboko. Onyoza bitumba na télécommande. Si on a bilambo tiki sou ndako tiki ndako na bilamba na yesu na nzoto. Manette na epai. Basaki na epai bijou za na nini bijou luka. Tiens tout la valeur au moins kaki simba na boy no mibali wana. Luka mbali mo bio vana e bijou. Nzambe pe baza distrait mo pe na un peu distrait nzambe. Pour son pe na kama wa pe na tunda pa na yo bijou. Ngaso na utalo na okaso. Moni na yaki oleke apesinga pesa olala na senga ke lipa na senga ke nyango moni na yaki poza kamara nanga. Na lukata na bando debrouiller na bando déficit mo na ko ebisa ko poana na ndenga ma bijunga ba cop na yo na nga na fobosa na nga so na ngo meli so na ngo li point ba nga fobosa na oui nga na opeso mbongo bijou yo ke ko sama kamno ke ko landa ba base mimbali na wa ba mimbali na wana siko nga zo mbona pesa pona ba mimbali na wana bijou yo monza ba pesa nyonso tu yo monzo ba osela ngote apo tonza mbo tu no ebisa nzambe nini api milioni ndengo zana fota nzambe Deux ans à Pimeloni. Oh, je pardon. Faut être un peu de ngana yo. Ya yo leki mbe. Mais la tante ya bon siko. Na ko ko mena secret to yebi. Pardon na lobate. So na loba ma bibi keneka. Kene biju no saba kakina. Ndo mela masanga na prix ya bière oyebi ngote. Yo san ko eza combien? Kase eza combien? Obi prix na ngote. Au chaque jour basombela yo yo zandoki bijou andoki wana kindoki ya solo sho loko bo masango ofringa kasi pesa na ta transport ata transport apamba na ke na ngai pona ebiki pa boss Eric Mbamba na la casa ba kabila na bango bijou balo obiyo oyizoba zoba soza mulaite foza munene na munyo mpa nao lelo na baloba ona yo dizela o camarade na Eso tona ka kozanga kaka ya ngai. Pela bozangi teza bozoba. Okay, ndeni ko kama na tika baji. Lipa kaka nzo ya tangu bana nzo ya kema ko wa malema mbo. Sasa tana mbonga lipa ona nguba ona ko malemba ndeni. Keka malema. Banda ti lemba yezo mona ngo. Bizu buka ka nzo to kaka ba omemo kaka. Buka nzo ba omemo kaka. Meka ka buka ka nzo to. Je te jure non plus l'hôtel. Ezalaki bakumo ndene nakutana na mona bomoinanga yo naza richesse oyo eleki richesse nyonso ya mokili oyo libanga oyo eleki akadiama na vano libanga oyo eleki olo na motuya koyeba ezalaki bakumo monene omoni c'est grâce na regretter ma casse na banunu oyebimi na église c'est grâce okumu bima liso ni vange c'est grâce selinga pasi baby tovandaka biso misato action baby kosalanga pasi c'est grâce baby ke totambolaka biso misato yaya en tout cas lokwana na osepela na moto c'est grâce biso toa basi de Dieu tokutaka na matango ya bato kokende koteya bato siko ser grâce bayoka ke ser grâce nde totambola kozobima na evange yaya fasi omemi ekobo na kati ya église grâce oyebi te ke biso surtout troupe momba ya interruption baconsidere biso mabe seke tobeta na bafrère na se na se yaya mama nini eloko ememi eza nini Clarisse kata na modi boyoko ebi ko bolobi pe mingi me bobandi pene yo bandi na jeunesse osuki na apocalypse bolobi pe mingi na bible evango ala ndeko na yo toza ndeko ya paster toza mona mama na bino tomona tata na bino c'est comme ça eza yo toza envoûté nga envoûté oyo ezo utiliser yo na kati oui nga za envoûté omiko bibi nga jaloux na ngai so eva zwi ngai to alingi ngai ani ndeko na bino akokobela ngai pe otula obima na vi na ngai okila bisa bino evango ta mare tota ndeko na bino eloko foli baosalaka nyongo babima na komo na ngai oza basongisongi
apoto bino bazo mabe soki songi nini omemi ke ekobo na kati église eko bango na sena basere bafrare nyonso to na église to bazo mutu moko apoti boyeko c'est Gracia songi songi nini yango ozosanga na lobi ya ser mobimba bamona otina kati ya bakuzu epuis bozobanga te partout bozovanda yaya tekata yo ser à Christ mutu na nzambe oyebi kuzu ndeni yo mutu oza ser à Christ mutu ondimela nzambe oyebi kuzu ndeni c'est Gracia bato bazomona bino na bozosala ozokisa makambo nzambe soni otia bana nzambe yebisa bato bamona ngai nga aza moto ya liboso te na bandisi na mokile mpe moto asuka te naki mobima la vi na ngai oyokilangi buzoba te nzambe ndenge aza wana aza mosala makasi mpo na yo tokontinue kobondela eza se ya grâce te tokontinue kobondela na téléphone na boki to sur la place à maquiller les pila tellement azaki déjà awa il est avec yo à tout sur moi place to za awa je sais pas boss Eric Mbamba de la Suisse de place moko ba mikolo nde bayaka hein ba mikolo ba mikite ba mikolo ba rede to sur la poser maquiller te mo monika ka est-ce que ba maquiller moi pour to sur la bien na ka pour ngesi simba to yo monike ni maki oyaka awa ba do kuma mo se vange awa na tokomanga na hotel ndeko découvrir eloko après yo mona memi awa yo moni quand des akalisi pesa mikolo ndenge eza na yo oza motema mabe pa na ngai na soki no mema pesa na pletonga na tambola kana ba chapeau boy kasi tika makambo leke beli ebi na comprendre te songa mutali boso na kimomela linga Eva évangéliste ebi po bakona kote kosa église te komi pointu kaka kombo nanga basa écoute koloba te na comprendre na sala nini donc ba ko komi ko tonga nga so mutasila na ko tonga mais nga ndoro mais si me to ko muna lelo te na ebito le sumu ninga la sena mukilo yo songa mutali boso Eva balate azala moi c'était na pela balate tout ninga ya problème ya ebi grâce na ebité ce pe na lo bandenge ni omoni ngai nga na pesa eloko mabe osi po mangalaka ngana na kampo na moni ke eza mabe de ngana ngo suki eza malamba mama na ngana ngo te omoka ndio oyesa iko neke fa suki na mona ko mabe ngana kabula bino ngana kabula ah bon oyoki ngai mais suki na lobaki no linga po na yebi ngana ebiso kilo zala misu ya kofunga mana kasi ebisi ke fungola misu te ba ko so tande ngene bana po muto yebi ke fungola misu ba ko banga na ko mune po batanga ngo nese ko fungola misu ko fungola no misu te po so ko fungola ki misu banga banga yasa kama tata sunu to lobili kameto suka wa grâce yo ça va avancer banga ba lingi so de loko ni na on fait da ko si ko ne kata église na kando la sanga bango na tala boita nanga lekyo kuna omwenga naza boyeko yo nanga na ninga ke ba église te kapona makambo negesi boke ko boke ko tonga mwenga sepo mne na salabu na landa ka kama mutu kutu te yo yebinga très bien oso yo comme tika ngana ko ngota na tika ngota so keleki na o église à part yo yebinga ti na maître te posa mosa eva ko tsanga bomma moto omonu kutu yo siko mi obundo swana ba ne tala o sam se fanye mama kamona tikila ngongai oso ko na ebisa yo ngane na ko sala ngo bien nana mutu na banga kuna te ngana ko sipo de justice na banga mutu te oyoki na ebisa yo ngana sakanaka te so lukingo ko mona ngai boni boyeko omoni ke mumaka église tantana nga so vérité oyo amona bamona mabe na kati église vérité na pona okota na église na kutu te na zeka na porte aso bimaka bwazana ngo oyoki na biso sala nga ba jeté vérité sala ba ba to tonga na église aso sala ba kongona sala bilongo na bango yebi bango déjà yebi bango pardon de c'est comme la langue te vérité kasi te neso de gangi mingi yo ko sala ba na ngapwani sina bongo bomba ko te basé ngo bomona mutema na osena ndenge oyo bayibisa ngai na bongo te pardon isa ni no ko se mutuma na lest boyeko yo na église kuna ndeza na bo baba femme so bazate moi batulite loko yo loko kanga evange mais miso loko kanga te babeti mbuna bazape kuna muso sima mo beti mbuna na miso kuna mso mo afriki babe misani basala kuna kati na ebiti mto yebi opesa pesa ba loko batuli esa malamu te so muninga beti bakulu kwa se ba ko tika muninga omunga yabwe na banga bango te evangile ta isanga se me o te tika kapo tika ka kichanga yo ebinga na vibra kati na ko banga clarisse te na banga mambo te na banga bango to so va continuer o kana na ko longo disa pala bango ko beta bango moko o yebinga yi pona so na ko na silate na sali bon sabe ka ndemu te kitisanga yi
Nango ki sesi bateke vanje mtema. Ngo tika bango te. Ati baselinga bagano mo gracie ba ko tika te. Beaucoup na beti likola zone. Eh maman na tika te. Ngala bien ke vanje te vanje mo ka luka kinga yi après tout. Bako maman ndende mtali bozo tonde na yebite so ndende ba mona ndenge wana. Vivre quand nous autres vivre na zo biso nani gracia. On m'a attend on saba bien nga mabe et là on sala ba on saba bien na mboko yo. On sala ba loko moko na ba sala te. Tous en ont procédé même ma camarade nous a procédé. Ou même procédé tous a brutalisé mini. Tous a procédé. Quand ça problème yo na ça procédé so yebi singa na yebi déjà ngamo yebi na on sala. Mon désana fallait na mon évangile. Ah oui. Na mona ye nana. Ozo mona. Po jona ki na ndako yebi singa na ndo pesa ba kapo afa na mona epe no na tsepe no ko mona ete. To so na epe nanu. Pour la grande sœur bien sûr que ma camarade Dieu bien bien na lo bango mi po na zongisa ko ke no na sa camarade no te ba biya ya na yo. Ozongisa lingala la tibo na ete ozongisa ka kasite ozongisa ka pena na jet. Papa banguna nanga bakulunga ngai. C'est lumière. Oui, c'est classe. Oui, puis là déjà au thé. Oui, que c'est lumière na mona ki azola. Oh, ya sot. Nous m'avons dit on a ici protocole bouger. Écoutez, ma mille moi ya pongi bon à chaque fois la prière il faut qu'on la ole le itakani. Et c'est bien mon monenga la bateau là. Ngamona mona ki. Na bande ko sambela na bande ko lala. Combien de protocole la bouger qui yo. Il faut ça que faut roter mais mille moi pongi wana. Ça malam. Oh Seigneur. Oui, puis que le bilan est église ici. On est tous sur le natale qui a né pour les mbaki wana. Ya on a professeur na sœur Clarisse que tu ya kana ndako poto sola nayo makambo sœur Gracia. Problème des thèmes frère. Au moni sœur lumière yuza mukamba intercession. Hein? On te pousse à pour na oyebisa yo au moni sœur Gracia. C'est grâce à moyembi monene kati na église. Aza mutu o azote ya batu parole kati na loyembo. Mais sœur Gracia makambo azo sala elongo bani te na nzela nzambe. Biso bana nzambe jamais to koza lokolo moko libanda lokolo moko na kati. Ngai na sœur Clarisse to sololi na sœur Gracia. Ponini bazo bima na évangile. Et puis les choses graves, c'est grâce. Celui qui a zam, toi tout c'est l'ensemble, tout ça, bala papa moko. Tout de suite on soit na c'est grâce. C'est grâce à Tiki Bisso à qui a le bi mafu et ça vinae total la vinae te biso sotolinga kinini evange alinga biso nambo ngana biso grâce à loin de là biso to za bana nzambe balobi même si bible zolobake biso bana nzambe bakoyeba biso ne tamboleli na bizaleli en tout cas comportement aux sala c'est grâce à aux obéissance même si réputation à église parce que prier et puis il y a yo moko hein ceux qui bossa na posé à kobalana boki pa pasteur apamboli bino nzamba sungi bino mbongo zami bobalani ke bosala biloko ba cache bozo mema réputation église mabe c'est Clarisse mbo na kati binote et c'est bino bozana ba preuve oui allez oh ma sœur ye moko na munoko na ye moko andimi yango alobi makambu na ye etali biso te to kipe yango te eza vie na ye omoni makambo bino boloba eza makambo ya masekite makambo bino boloba soki lelo berger ayoki yango ekozala ndenge nini basere na ngai yango wana baeglise a réveil mingi ekoma kokufa mpona makambo aboye mpo likambo bino boloba eza likambo maseki te ozoloba bongo mpo jour yango ozalaki te en tout cas namonaki omoni jour wana namonaki grâce à na face mosusu donc nde namona grâce à liboso ya micro azokumisa nzambe na jour oyo andimaki makambo wana nalobi se gracia eza yo te eza esprit mosusu oyo elati yo me nzambe akosunga yo omoni se Clarisse aza ndeko na biso omoni tokotika ye te tosunga ye tosunga ye tovandisa ye toteya ye soki libala na bango na evan balingi babalana eza problème te mais soki baomema ngo mpona baventure yango wana nde eza mabe makasi la sœur ok yaya même si bible lobi biso bato toza fort to soutenir bato baza faible en tout cas elongo na ba prière
elongo na kosenga nzambe oyo akela ye biso c'est grâce à ozonga na nzela mpo naza sûr na nzambe na nga wana oza na raison oza na raison berger atiaki programme ya retraite sujet tokota nango ya eza pa sujet tokota nango ya ser grâce eza likambo malamu o ser grâce lobi na ser mbo yango wana tosoutenir vraiment na baprière nzambo akela likolo na se akoyoka biso akosala izalaka te oyo eyibike nazala nyongo na ye na quartier oyo abima tere maruba bukende kubambaka mwana bakumbu eri nyonso bubambi mwana kumbu azala nyongo wa nani ari elukwa nani oyo azomoni ye mbali to mwasi atembi bima oyo umona nga sikoyo toko na maluba kute komo zanga nga na munoko oyo amoni nari eloko na ye na shope eloko na ye abima tere maluba na ngai boni boyiko bato bakokomela lisusu mai te Mafiokele! Boni komikangela boy. Afokake fotake tadam. Ya kogang. Yosi kamade na ngai. Moto akosagana ote. Ozokanga nini? Na memi ngambula. Ngambo nini usi na kamade na yo? Uzana arme wan. Ezanga kate. Betanga debale. Ha? Betanga debale po makambo nyoso isi. Yo moto meze mahele. Te betanga debale awa. Ngai na boma yo. Ponga ina tikana nani? Kasi po makambo eleki nasala boyboy te nazongisa boyboy beyebisanganga na kamade na yo quartier oyo bazwi bapesi seri kombo o amataka kitaka amataka kitaka donc pere punda donc aza lokwa kopa kafa restaurant moto ameli akitisi yo polongo batemaka non yo moto oyebisi ngai me ngai nalubi na yo nalubi na olubi yango bongo boni boyepe soki omoni bongo ozali na kamade na yo ataki ancien combattant oye explike ngai nalapisa bango na kati oyo nani abosani Charlie adendaka koto moko dete oyo bango bakoganga ozogangila ndenga gangila bango nayoka lisusu te moto nakomba Charlie afinga ye atonga ye azali na kamade tatani mokonzi naboma bato na basimitiere nakunde mpe na bakicuka nakotisa na bandolo na bakafuwa mpe na baprison oyo nakozwa ye nakolia ye na mino bino moko bozoyoka mpe nakobeta bino moko bozoyoka okingai nakoboma kubuma te intimidé kubuma te nakointimide tout le monde bon nakati aveni yaka na lamba victoria ngai mpe moye ezali te nini so nauti bakota na bato ya parade te bakasai na makusa bakolamba balambi te yango na oliaka fungole oliaka naliaka bien fungole lelosho amoni eriki mbamba oyo ya swisse la swisse siko aza na kope moko ayebisi ngai il faut atindela kasi mwana doni monica monique doni monica sikoyo nga shari nalie bajoka na journée na lubango biete ye aza na kope nini ifale atindelaka biso baarme biso toluka atoteka ata na bakankoko na bakachachi yo soko ozwi moto kende busala nkaka bino mbali ya arme te bango sikoyo mpo na ndeko aji oyo bakanga criminel mpo na ndeko no emezolo olobi nini emezolo ajawa ye azali kuna nango mpo na bamatation na ye makambo ebele faut tosala tout soki toke tukute tokokuta ye yaka nalatelamba tokolatelamba boyoka moto nyonso ameka te na shari jevite tiwe jevite mandelesa na lopango te balapa lopango nalakini lopango omeki na bomi ata vaccin napangai bao nyonso basomaki na nyoka batalaki pota na bango te po mobiko ezalaki se moko bloka ngoto maika onaomona oyo eza ndoto moko eza réalité baréalité ndeko na ngai ozomona eza baréalité mais ngoto eza mpena barêve pene ozalai nango franchement mpena en tout cas nga na félicité yo amongi mpena namoni mpena stable vraiment savant vraiment en tout cas nayebisa champion pikolo makombo nzete moni oyo ozomona oyo eza premier épisode abo deuxième épisode ezali abojua libala na bantipi namoni partout caro
Landry Sokoka Koko ya ba japonais nyonso ya monde entier bien ba 4 niveaux bien pina ba sambla ba yoji ya mamota ba jean na matipi na kayo kaka ngoto mudrobe la tilelo azalaka ninga azalaka bo ya ngwana fe bikolo zo pekisa ba makambo ja pour changer so to yepa muninga faut sur la masola bien to longo musika to yeta muninga est-ce to yepa to sur la masola ba yoji na yo c'était opportunité et puis ça mala montonio sauté o isa di bakwa zelu o masa na nga blogal ngota zui o Nicole Nzamos na Paris na Bofkas o pena basanga ngo la monima salanga zui o pena mère aleki na nga zo na Paris masa o moni musapi moko longola facilité pe sokola ke longité yango wana lobi Japon moni oyo pena esala melanga oyo eza ba rêve o nga pena biogana sala na ngo que un jour nakutana mwasi moko boye wa ko façonnenga pour nga ndelinga basa piaka ta yebi na jamais na kolinga mwasi moko ba osenga panga na dendo nga we muna zuite mama aposti abu mama seka fini maemba mama na ngabutu na butu a boni bonheur na ngate na pesa ka yo mwasi souffrir makasi biso na yo tala lelo sikondo yo komi bo ko tikisa su musika na te biso foto da ba pembeni na te ke masa na biso to souffrir na ye masanga na déjà marché on voit na on déjà marché na ko déjà mutu o ko mo diriger ngana jamais ko zala ka banal ko tambola ko afafa mo besi maté on voit ya ba leso ko ngana pesa bino pesa et pesa bino pe courage un jour vous appelez basi le kola là pourquoi ba mama Sarah Kabelo moi si oya yebi luka pour mobali azala kimia luka papa mopati nenga azala kimia vous comprenez na vie il faut que luka wow biso ma belle I love you my babe is the best de love et avec mon ange bonjour bébé que vous me ressemblez beau comme ça va être le gars ndile lekindeni ndile lekino bien moni ozongi bo mwasi ndenge zongi yo ata bino mo ma biso to fandia to bide bolinga na to bien bien ya o ba blogal bolingo na bino yo ba ya ba bino mibale boko mokoka bomoko moloko abana mapasa ma chair de ma chair mon corps de mon corps que vous révélera femme et ma femme. On va venir numéro venir à chaussure. Oh, virtuellement. Attends, c'est quoi le va pas passer. Oh chérie. Comment? Je suis là. Pourquoi tu es venu dans la partie? C'est Japon. Ngata. Fonatika binoti. To send les tout ça ndeni yo moni bani boto ça ensemble mes frères o ba couple ya bato masa yo moni tout roba papa na mimi ya Nadia Mukelenga Tibal nde bazalaka na mwasi na ye yo na moni pena dio na bino. OK ça va bien la vie moto mon frère mon ndeni fona tika bino pour na ko na kuta na Adonis Mayelo sida bilele na kuta la pena dorter sur les bini mais Japon pour essayer bonani t'es que fona ki na kuta na bato wana mais il faut c'était
Tout ça la sortie mon frère tout ça là ngana. Non mon frère chombo. Ça là chombo pour nous ça le ngana. Ah, Robin ngana mon frère. Robin ngana. Chapon. Tira malon. Ouais, tu connais, tu connais. Et ça le nyango to bondela nzete. Donc ta kwa kapino pena bo. Oyo bioga yo pela amu sukisa muteba. Na c'est soni. Donc muto boka boka yo communique ko ezana na. Tia. Omoni ngai. Donc mutema na ngai esimba katena mwa mobali wana. Mais ozoka apote mère. Au monde des gens là massa na biso nzete. Kombone za nzete, mon frère. Reprendre yepé camarade na ye. Au monde bilomi ba yo linga ko silikati. Na lobi nzete za ami biologique. Tu sais bien que ça ami biologique na ngato ti depuis bon mwana. Yo no bomanga ya, bomanga na kale na sanza na ngo esili. Obi ke so beti mo lo moko ekitanga mutema. C'est mon ami biologique, tu sais bébé. Camarade na bino wana. En tout cas, akeba na ngai. Akeba penza. Massa, moni mambo nazo biso ngo na présence à madame. Cette fois-ci c'est bolingo boyena nzete sous ça ka eta libanda. Ah, asuka ata libanda. Ah mais oui. Nzete a kota ka sous. Pour madame alimiete ngani ngo besa boli. nakolia te soki oyebisinga mambo oyebisenga wana te nayoka ntango bembe te afanga nalia fo oyebisanga nyonso ozoleka na église oyebisenga wana. Papa, te nayebisaki deja obanda oponi yongo eprive opolia te. Na mon église bakomi kosakana église wana eza nga c'est moi évangéliste JPS Mand ezala baberger kao mona ozomona eloko moko te eza nde nga nazoyebisako ere nyonso tu église wana eza na eloko te mutu moko takotikala kotelema aloba o evangi boye te ezala berger kaoma ndenge aza wana ngambo nasala mpo akoma ndenge aza siko bobandi babiloko moko na kati église ekomi nango lokola kermes église ekomi nango eloko kosakanela di ebani ndenge baclarisse azoya ser clarisse alongo auto long tala nalobaka mabe na bango nyonso tu ser clarisse alongo lizemi na ye akuti hôpital esili aye kosenga aye kirda mpananga na bomba bomba ngai mpenza na église bayeba te na bomba siko makambo na nga nde ekomi eve asali boye nakende koto eve asali boye bazela sikoyo yo oyebisanga nyonso tu mosu okomi kobomba non ezalaka bongo te bosco esili ke tolobi pe mais kokofana te tolia vraiment yango epeshe mpo tolia kandongo ti wapi vandaka so obobi ogani na bango vandaka chance moto apesinga conseil eza Eric la Suisse Mbamba motema mama Mbambi ya Bijou la reine esalaki nga ezali papa nalobi tabele eza prête tokotolia tokotolia déjà nde so olobi nayoki kandongo ti wapi obi okendela bango olobela bango ya tokitolia nano tokitabele eza prête betia ebilo tokitolia tabele eza prête toki papa cher toki yoki bakandango ti wapi yango tokitolia okoloba mingi te obi so nakangi misi na fongola monika yo so nakangi so misi na fongola monika yo na wandima te ondima te comment bikam na suis temps ya solo noko na ba face na ba WhatsApp na ba Twitter suko bakutani suko suna yo boye bikam bolingo na ngai ona zanga ki bata ebele oui nayebi ke nzete koza musika na yo ezalaki vraiment passe mais tout le temps tondo sur le téléphone non mais ouais ezalaki différent et au monde le sous boye pour poser na yo et apporter belé mais pour nanga échanger quel côté non parce que loin des yeux près du cœur tant nyonso na wanda omonake so nazo sola na nzete c'est comme si à pembe nanga beka yo non pas nganga na basukali mais oui bonne matadi matadi ça va sauf que moi makamba mike mais ça va vraiment sauf que moi makasi donc on m'a même pas teinture et dîner c'est vrai que le monde fait moi sans le chocolat mon boy
Beckham. Là, ça bien. Ça va calmer. Non, je suis allé teinture. Ok? Pour ça, moi, c'est normal. Les la monnaie teinture, mais c'est bien. Moi, je suis passé. Mais moi, c'est normal qui tout comme cassé. Ça va calmer. On a changé de teinture. On a coulé ma faute, moi, qualité. Merci, chérie. On est allé au pas. Chérie. Et là, vous allez qui est le pour ça, il y a Oya. Au moins, on a un qui est là. Na c'est solution. Non, il y a plus de bis. Ok. Désolé. Você foi beijito, mas passe mamãe de bem, nem de campo dele, mas para não ver os bem captadia. Ibuna, tanen kendindi. Vova, tanen. Kukudida, tanen kaka. Mankudo. Beno bomfome so kasi bomfome kutuko. Mbono, mbutazia nganga nganga. Beno lusisa, memono yintwanza ndeka kitwanga Mungu wako. Mwana yoyo. Kinsalu, bakoko buzala naye. Nazali ko ini sayina musala. Bonjour, na yibulata ye. Vova. Janu ni la tete fo sa dol fe beji man passe ma mu di ben ne kan fne. Ba to ben le spen tak ta dia. Ta ne ngindi ta dia ben. Tanwa. Ta yu ta der ngindi. Yu kan ga madam. Na saperi na yo. Kingo ne ko mu ko la. Mesu na ye ko mu ko fongwa ma. Fumu na moni na polot. Mbote mama. Oyena ngonga ya malamu. Nangonga naza kupesa mapambo li na mulandi na ngai usapeni suka wana mama nukuli mapapa oizani ntepelo izani nukuli bandaku na bino wana ya Yesu te mono mutaziana bangu lubasisa bangu lubavyoka vwana mama kubombe salite mayinyoso yo yedia we pa nanga imbutaziana nganga ye banganga mwana banganga sina muni yangu oye na tini ya dibada usini mwasi kitako komuna libishu la reine na kosi te papa vova ngege yani mtrabeli vova kiti fotato febeshiti mam pas mam didi banya hade kan finile mapato ben l'esprit quand dadia taner kindini nanu fwe di bang kayukuta vwanda kimya oye sadi mulandi na ngai chuna baby kasi lokuna kuyebisa yo oye na tini ya dibala na yo uzani mwesi kitoku oneki basi kibele sokina kongo basi basa 10 yo uzadi 4e ite okokuzala 2e de 3e bisho dagani mwana ya bakoko mwesi kitoko odingine nyepana ngaziana lubana sadi na yo papa ngande na zaboye nayoka yo déjà lokwa nayoka yo namona place busu na okokende te yango nayepa na yo parce que yo nde solution ya nde tobeli langa tirti fo sata fo bechiti ma passe ma mu tete bani hade kan finile ma bato bel l'esprit quand ta dia ibuna ikokende ngwala bisho la na camarade na ngai no ba mama na vanda pa na ye mais naza posa vwana kimya yukanga na oloba wele kuya kubombe zalaka ta we panya mutaziana kamaradi na yo wana komona yujelele nakose te yeso papa nanu kamwe to kukama sima bemono yinto nzete kagitwanga mungu akubampulu basisa fungula misu na yukanga madam jele mazadi na mubadi ya kitoko engambe mubadi oya koki na yo nani gingombe kanse nangu kuyebisa yo yukanga madam mutaya kutika mutu nakaja mukilo yo azadi te jibuna mfumu yejelem mubadi wana kutika na yayo sokoto singa yiziana papa posa nangezali naza posa asa accidenté naza posa te ke o mbasu o mpese o solo nini na posa biloko wana te po akosalisa ya kobika mais naza na posa
naza na posa akufa naza na posa bomoi na ye te emono siana bankulu bafomeso kasi bafoma kutuka bemono mfumu siana mfumu debeno bemono yentwatata kitoma mungu kumwana bakaka mwana bakulu vovanke yana mtikabeni langa tingiti fosetol fabesiti mampas mamgu didi ben ibona mama bijou papa nasana pusa mbongo na yutelelo zongana nda luka muninga na yuwana shelem epana biso oyo mutu alukaka nde mutu asalaka nini aswaka nke ibona mfumu vova mabwiri manenu fudi bantu mabwiri manenu fudi bantu yilanga itenda diputanai oyo eza kulubuya eza kulubapamba te asa kupesa sangwe paye bakoko oyo eza nenteni nanga yesidi mone nza kuyinise zongana ndako yilanga itenda diputana ye na kusala posa nayo oyo itikani mbali yesima nde tukuyeba oyo kenga bijou la reine oleki basebeli na bitoko na kati ya kongo oyo oza di 4e te soki basali 100 oza 3e be 2e okende malamu kasi ntango okuya nango mutu amonango te okuya nango epa na ngai mokuziana oyokinga malamu naoki papa wana ezali niveau na ngai kende zoka na ndako. Oh bien-aimé dans le Seigneur naye lisusu mpo na koyebisa bino babebaka jamais pa ya nzambe biyo olata makasi danger japon mela leka na bolata oza bapasa weston oza babluson bayoji yamba moto basemble omona sa eloko te ngasonaka japonais masa me biloko ngo nabetaka papa bakosala moni to aboyi toyosima mabilamba te obi awa eza makasi namona eza place baprêtre bayaka place beriki mbamba la Suisse place aya kofandaka awa pa babel chala mwasa pembe place aya kofanda awa yango moni nabengaki yo awa yaya eza nango mabe te vraiment place yango eza kitoko fo pena toya mpe na saradi ya banza awa weza na lioni bbc mama na nardeni nikita yaya na bellevie fo toyela bango mpena awa bamona ezaka terrasse te awa pena eza pena bisika pena adonis te mayelos alingaka na trésor mayelos babi pas comme les autres kasi yo sikomona nga landri sokoka motu mabe ta place na omema place ya vip place ya lix place ba if mwamba mwana paris aya kofanda moni japon eza masa na ngai adefaka nga tofanda bisika nde ya bien mpo tosola masolo ya bien moni japon nga pena nde naza pena awa nga nzita malili esprit na ngai na mwasa ngo mpe esimba quoi depuis le début ka tokutana na petu wana donc moral na nga ebeba makasi ya omoni yo eza mabe nanini bolingo pena ya moto masa asali shwa na ye tande ya komi namoni yo oza jaloux non japon ndenge masa longo l'espoir kento na mutu na mutema na yo oza l'espoir kento omoni so mutu azwi chance pesa ye chance akende masa na ngai yo oza mutu moko boya kotyaka bakale na bolingo bato otie deuxième total na bakale ya bakale mpo na omema ngo bongo masa na ngai eza question ya bakalite ezali likambo makila ya ngai so esimbi na mutu te meme mama na ngai lifosine p9 ayebi ayebi ke nzete malili soki esprit na esimbi na mutu te basololaka pe te ngai na système orange siko orange yo mozoloba orange feza ya makambo na yo keza makambo ya bolingo ya bato te masa tande masa na ngai ndenge akomi tozali kokemba ne awa ere nyonso tokobeta badame un mo tokobeta badame un mo toke koluka bashérite ya lelo akutani na oyo aye mpo babi 1 plus 1 égale 1 akutani na 1 plus 1 égale 1 aye yaya sika jalousie oya obima ndoki pamba mandoki ndeni eza makambo eya kaka ngai mwasi na ye esprit na ngai le esimbaka te bandaka eza na ntina tokopesa na raison ya japon soki lelo te lobi te mokolo koya okopesa eza makambo raison te la vie de mes carrières oza trop courageux qu'un trop perdant courage na yo omona bolingo ya bato ndenge ezosalama perdant na yo olingi mwasi te kento kento mpo nde naza nango na ndenge ya mabe te ezaka juske ke na toprevenir nga moko eza mpi na nga nalingi ke ngai na ye tozalaka ndenge na bia masa oyebi kento eza kindoki seke yo oza ndoki ngai ya soloko japon so na ndoki yo na ngai te japon so na ndoki yo fo na nga na moda mape da ya yo yango oyo pa masa na nga blogal makambo oloba da yango wana osanda bambongo komolia bambongo na ete moko komoswa ya mona mwasi wana baonyoso basomaki na nyoka batalaki pota na bango te mpo mobiko ezalaki se moko ya kotala nyoka motaboe tolenge moko na likambo na ngai natala likambo na ngai siko nayebi te batuna te ezali epata te na yo ale obeti baye bafungolili yo mama zaki mpona
N'est pas maman. Non, le caméra. Vous avez le caméra. Mais la gagne est cool. Non, pour ça, mon maman. Au lieu de le caméra, au change sur le caméra. Pas les nains comme maman pour les aller. Maman, tant que camarade a mis là, il a lieu de le caméra. Naïb si est mis là, quand il est cool. Bonjour maman. N'a pas de pote qui a reçu une sang. Pas y'en maman de la haine. Otali le montre ça t'es. C'est quoi le caméra? Tout est court maman. Ah bon? Nandeni ni magna kende école tesco yene wa mtakine yo na ina sûr elle court ça. Ah, wana siko za lu banini. Yeda na kasi ni. Pale ni. Yeda kasi ni. Ni nanga pale. Baza classe mon ami rayon mutuna. Mama, aya ataka kasi mon ami. Mira sola la classe. Mira. Kasi za lungo yiba. Mira da kasi ni yoda kasi. Ya tutikana moko ma chérie. Obi otoza on ozuko ko lobate to komi 12. Mira kende cours depuis 8 heures. Sko yebisanga olinga classe okukape ko bengi na téléphone otuna manati ne ba SMS azongisela ngako. Ada miyibi mama. Ada miyibi mama. Bani ya sisa ngala mayele de olinga la loba. Yo mama ko pui. Yo zo répondre na place na mama. Linga classe ko. Linga classe 8 heures. Yo ko luke na 12 heures. Sko yebisanga. Explication. Yem ta repère cette explication pour copier lula ko zoba copier bato. Moi nous avons mona moisi, mona moisi à lelo. Pose à la bien na vie, pose à la utile na société, faut ko tanga. Ko tanga ngo ezate ke ya ba délestage. Oyo koma hotel na kozona nga na osala na ko fina na ngai. Pourtant on osala ko fina mutu te. Mutu na onde faut travailler. Hein? Aussi singa na maele. Na habite parce que le baby aussi ça 12 heures. 12 heures yango c'est bêti. T'es mon qui à l'école na koma. Koma kaka mais explication aux aller hôtel parce que professeur on minute aussi assise. Maman. Zana bolingo à classe mbongo ba parents to futa ezaka passe pour na ozwango. De ce mois les parents zo tangi so classe ka lingi à venir na yo. Alingio mingi. Yana bana musu bazo telengana. Bazo luka nenga otangi le ba ozwango lu wana te. Tant ozwe grâce ya muto afutela yo. C'est pelati. Hein? Merci. Nanda kwa monyo kanga dadi o tikali ko lata kwatu mais madame akasitala tapanda dina njitu pasudi njitu zo ngalo bia ke ifongwe la porteaki yo ni na ila mira na ndo na ila kote ni pesa respect on a pas ça zola sa buti yo bezola sa camarade na yo domestique ba mira ba ça on a la domestique wa e bon zane nam na buti papati papa kingam na buti yumtaboti papa atigro fond longa domestique ande ngozali lukola joli bébé ni la banda kama kulu mwana mkema kule fungwa ma luga mila abundi lukola mila ngo kolo libanda na yo eza kufa libanda na yo eza pasi na kokoka te nkolo kozala mosika na yo point la vie ya motu kolingaka te otya point na vie na ya futur parce que oyebi futur na ye te futur ya motu moto ayebi yango eza nzambe bon point etinga lelo bioka ngo toshikoshi lelo bomoni ndenge vie na nga lelo ekomi façonné à travers la plus belle on a bien mingi la triomphante de mon cœur c'est la maman la source intarissable c'est ma femme donc bientôt là tozobalana ya mon habité na invité ba masa na boya na pesa na première information ça qui était bientôt là c'est la mariage oui bientôt là c'est la mariage en plus mais vous n'oubliez pas que vous êtes mes amis biologiques. Côté mon boépé, au dara dioga longa ye bara. Mais vous pas changer ça. Le gars n'a changé. Je change de plus en plus, je change. Je changerai de plus en plus, je changerai. Vous comprenez? La source. Bébé? En tout cas, nalinga ko mona moi si na biso bekani. Moni bekani o. Azape na moi si ya donc femme biologique. La femme biologique
masa na ngai nzete yo faut bon liba biologique parce que bo biologique ngolo banini bo mwana donc oui donc moi c'est d'enfance donc moi si na ya bo mwana donc to kolina yebe kano yebi famille na ngai yebi mama na ngai yebi donc abi vie na biso te vandi bo biso misato bekani donc depuis que na matada tika sundola mobali na ye ngana garder là mobali on me garder là mobali jalousement ma conseil malonga na local mon frère on doit passer un conseil oui ou non na kolobate ke na sundola mwasi na ngai mwasi na ngai sundola ngai on va passer na conseil bien sûr mais mwasi na ngai sundola ngai te il a qui moyen de déplacement dans sala car pendant ce on l'a la tête Japon 4 ans 3 heures au moteur bateau le compter on ngeze aussi la tête maman kolanda ba on va mbale bazalaka bon OK Beka moi c'est la source hein ravi vraiment ravi Rami Patari, Rabi mon frère, on va bino bina tende bo bina bien ba couple la bino bino tout bien ba verre moko bo melana moi si na bino. Na sepeli la source. Mais bioga lion na monyo lexinga la source. Japon depuis na tikae. On a qu'on récupérer. Bongo. Bekam. Voilà, Rabi ne change pas. Ya Rabi ne change pas. Na bien mon frère. Et ça Bekam ma yape ma bête. On donne à la Rabi ne change pas, il y a peu ma bête. Ta Rabi no kunde bofandi bo. Bon mais la verre moko na moi si na yo. Na basi na bino. Quand là il t'a mis la verre na moko ya. Au moins ngai eza ma bébé loboko ayebisa ngai na sous pressé mama ba chérité. Nga moi si na ngai ana poto kalata ya obalanga. Moi si na ngai na Paris kalata ya obalanga. Ça va. Yo que ça comme nini ya mobala ba mari de la femme. Ya. Tu m'as d'ailleurs. Moi tu n'as satisfait. C'était Japon. Senti ambiance yusuka art. Yusuka. Neza boye tozoke ngana bino tiki kole. Na mabina. Na mabina espace asika. Espace sous les bains. Docteur sous les bains. Non. On est hôpital. On est hôpital. Bis tu nous va passer ça va tu vas mi wa nini. Tu vas bota kate. Na minito yo. Docteur sous les bains. À l'espace moko pona biso ba ambianceur ba artiste pona biso ba amoureux oza kete so kotambo na kikolo lembi na la pesa bien on pas flat hôtel docteur sous les bains c'est que yo bino masala nga photo ki capable docteur ambiance suka arrêté donc tout que nous continuer ambiance pona première visite à Bekan na bi fona dépenser donc mon na Bekan donc peut singa sentiment mususu donc na bien kuna pesa ya lala ya kitoko ezali ba chambre kitoko ngona mas na soto lango to zonga te atambonge ma asi nayembi musikoli nanga nakobanga atanga nakomi na suka Yesu nakomi na suka ayebi Yesu oyo Yesu akolongola pasi pasi na ngai nakosilisa kolila ya akopangusa pinzoli ayebi Yesu ayebi akotalela nakotalela akolongola pasi na ngai